Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Tek Tek mama ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Tek Tek mama ya Siba Mutombo. Balandi ya Congo Check Check TV, cœur sensible abimaki mwa mokie na bamoyo ezozala na poto awa. Ah, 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 ah. Me biso mpe bato nayebaka eloko tolingaka te. Ntango malili ezalaki o malili eh? Moi o moi eh? Nzambe na ntango atalaka bato oyo ya mawa. Ah, cœur sensible, mosala oyo ya kikroni mfwanti oyo, kikroni mfwanti oyo mpenza oyebi ngai nakanisaki kikroni mfwanti oyo eza mosala moko boye okozwa baavantage ebele, okozwa bilamba, okozwa bakado, parfois ezalaka nango, mais ndenge ngai nakaniselaki te. Avantage nango kaka nazomona oyo ezosepelisa nga mpenza ya bacommentaire, ndenge bato bazokoma yango wana, mais ezosala mpe bien. Omona moto mosusu akomeli yo, omona moto mosusu akomeli yo, yo kutu nde oza na ozoteya bato ta ndenge olati rouge rouge. Ah, noko ya bana, moto alati rouge saki azalaki nango te, Esalaka mpe bien chronifuante na bino, okamati mwa koli moko boye, otindi bodi moko mpenza ya bien, mais yo okomi kaka ke nalati trop de rouge, omoni te ke osungi te. Bacommentaire mpenza ezosala bien bien makasi, surtout bamama mosusu mpenza baza baspécialiste ya kokoma. Omona ovandi kaka boye, ah, nalia nani, omona ovandi kaka boye. Balandi ya Congo Check Check, nde mpe naolia boye, bofinga na bino, boloba na ye bolia glace te, bofinga na bino, mais moto yango kutu bofinga nayebi te kutu nde Nzambe asalela nga nabeta miliso mo boye wana nazosala na chaîne moko te, mpo nga chaîne na ngai nabotami nango yango oyo Congo Check Check. Nandosala sikoyo na YouTube ya nga moko oyo efutaka yango te, oyo kaka ya dans le vide kaka bongo. Jour mosusu nasala émission moko boye, ndeko moko akomeli nga na place wana, nalobaka boye, ngai yabi bato ebele bakanisaka naza moluba, me ngai ntango bato balobaka bongo nasepelaka te, epesaka nga kutu neti kanda. Yoka ndeko wana aye mabe, alobi sia yo moto oza elongi migugu migugu boye, okende kozala moluba, oza kuta ata kitoko te. Nalia nanu, pardon. Abi yo moto oza elongi migugu migugu, oza ata kitoko te. Nalakisi sikoyo ya na ngai, nabi tala moto oyo ndenge akomeli ngai. Yoka réponse ya na ngai apesaki, abi o oh, bongo ava koma boye aitali yo malamu te. Yango bato oyo bokomaka, yango bato oyo bokomaka, nayebaka te soki bolandaka bahistoire yango malamu e. Moto mosusu omona olobeli likambo mosusu, ye kutu azokoma likambo oyo eza yango na, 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 na titre yo olobeli te. Cœur sensible azolobela li mpo nasali bavideo ebele nabosani, me ndeko mosusu azoloba ke namelaka mai, me miso ezalaki ya komela mai te. Namelaka mai na jus. Omoni ndenge eza boye, mokili ese edevelopa nango ndenge yo okomaki wana. Nayebi te soki okutami na, na, na France oyo ya bato bakimaka bato. Nasalaki émission ya bato ya France, ndenge eza boye basosoli ngai, mais vérité eswaka, mais ezala mpe bien. Bato ya France bokimaka bato, moto akomi na, na porte de la chapelle boye, bosi na ngai ye basi batika ye ekeko na porte de la chapelle, atikala mpenza wana, abengi mpenza mutu mpenza eh, nani kingandi ye, naza na porte de la chapelle. Oh vieux, vieux okomi deja wana, naorapele ekenda ziza atangi mikolo oyo vie asalaki, Na, donc nasalaki émission, ndeko wana alobi ke namelaka mai ebele, mais eza na problème te. Omoni place oyo okutami, okutami so na Belgique, biloko tu ekomi koya na poste. Nga mbongo nasomba jus na mai naza nango te. Na ntango olobi ke soit otindi bajus te, olobi cœur sensible, tala mongongo ebandaki kokangama yo. Bombo moko boye nayebi ya pharmacie efungolaka voi, tindango ndeko, Ozocontribue na clonimfointe na bino, Bato ya bacommentaire oyebi, moto mosusu omona aye mpenza mabe. Moto mosusu kuta alobaki na ngai, abi yo ozoloba na, na bato ya, ya, ya France ndenge wana, bongo yo moko oza, oza bien éduqué. En tout cas, famille oyo ma ya, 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 ya réseaux sociaux eza mpenza bien, c'est amusant quand même, En tout cas vraiment, nalia na ngai na nini. Ça baécriture yango mpe eza mikie, emonana te ya Italie mpenza. Bango basali mabe, bakomi ya mikie, eza ya Italie, Omoni neti bamama ba, ba Chantal na Londres wana, bato ya Londres ata na, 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 na sisi bino loposo, mais mama Chantal akipe te, atindeli nga nini oyo, bapoudre, Nayebi mama Béatrice lisusu azoya kala mingi te na bela, akoya nango. Omoni te ke bato mosusu baza na bango play, mais yo kaka kokritike, kokritike. Mais eloko moko esalaka nga bien, bato oyo bazokritike tellement boza mikie, boza mpe ebele te, mais bato balingi cœur sensible. Tala na surtout kutu na Canada, ah! Na Canada soki ma, ma copine makwakala, mutu tu ayebi ye, hein? Mutu akoki kosalaki ironique, ayebi makwakala te, mutu tu ayebi c'est ma copine à moi, ma copine propre, tobetaka nde masolo ya kati. Kutu alobaki ntango mokolo akoya na Allemagne, e tokoyamba makwakala. Ye eloko kaka nalingelaka ye, donc azotombola azo chaîne quoi, azokoma biloko moko ya bien. Ye mpenza akritikaka te, asilikaka kaka wana mpenza. Nakende nazonga, ngai mo nde mo natumbolaka ye, nga mo nde mo natumbulaka ye, ma chérie. Mais kotala mpenza boye, aza mwana malamu. Canada eningani. Ye ayebisi ngai, abi cœur sensible, omoni biloko esengeli obanda kobeta nde ya motindo ya boye, eh. Mais Na ntango osimbi ngai makwakala, yoka ndenge makopi na bandaki kolobela abi abi eh, cœur nini ye abanda koloba cœur sensible te, eh, cœur brisé, cœur brisé. Yo mama oyo oyebi ngai, oyebi ngai, cœur brisé, talanga ndenge nazali mes naza mpenza miss. Yo mama mokolo boye, mais azalaki na kanda, ayebi neke eza nango ndenge wana te, mpo makopi na kofi yanga te, mpo norma oyo ngai nde mu natumbulaki ye. Mais kotumbola na biso nde natumbulaki ye, bino bokota te, toya famille, singa ya famille ekoki kobendana, mais tokataki te. Donc makopi na makwakala aza mutu ya Congo Check Check, ye mpenza. Donc aza likonzi misisa oke kuna na bato ya Angleterre. Hey, mikolo eza ya koyinda. Ntango bino bozoloba o bakosi basali boye, mama, en tout cas nalia no glace. Ndeko mama oyo okomaki ke tokosi, omoni nga cœur sensible, na préféraka kutu nafala na nga na ndako ke naya liboso ya televizio na bando kosala bisalasala moko, kokosa moko eza mpenza domaine na ngai te. Soki boyebi balwa te, boyoka. Ntango yo okamati elongi ya mutu neti ya cœur sensible boye, otuni ngai te, nga moko napesi ordre te, olekisi yango na réseaux sociaux, okofuta mbongo ebele, en plus okokota prison. Sikoyo papi oyo afandi na Canada na Eli baza bamonstre te, baza mpenza bato normal. Makwakala ayebi bango, ayebi papi, ayebi Eli. Sikoyo mpenza Eli wana na papi, tata monene lokola papi, eske ngai nakendaki na ndako na ye ou bien boss na ngai Mutombo akendaki na ndako na ye ke ale pesa bafoto, pesa boye? Omoni babiloko wana soki ezolekana, volonté ya mutu ye moko abengi, apesi adresse ya mwasi, apesi bafoto, apesi nini, nde biso tokokamata totie na Congo Check Check. Ezalaka bongo. Tozwi likambo ya ndeko na biso oyo ezonginda mikolo oyo, yebaka likambo yango un jour apamba esali 10 000 fois, saka eza likambo moko opesi mbwambwa boyi. Ndeko na biso Richard na Angleterre, ntango bato batali bafoto ya ndeko Richard, batali bafoto ya ndeko Fifi, bazokomela nga, balobi ke baza banigérien. Biso tozwi makambo wana fi ya banigérien, eh, eh. Baza bacongolais, baza bato normal. Soki botuni mama Béatrice na Angleterre, ayebi bango. Et puis na ntango soit ayebi bango te, mais na ntango atuni akoyeba bango mpo baza kuna. Nayebisa bino, so boyebaka te, banigérien oyo tomonaka wana baza bato ya kosakanela te, bayebi loi. Biso tokamata foto ya Nigérien moko, Nigérienne moko, tokamati mpenza mwasi na mobali totie, mais bato wana baza bamonstre te, baza na bafamille na bango. Ata bakufa, bakolandela biso, ekekute biso cher, cher mpenza ya cher. Ndeko wana Richard aza Congolais, ndeko Fifi aza Congolaise. Kutu ndeko Fifi na Richard sa afandaki na Kauka. Batongaka ndako na bango, bandaki kobenga yango Palmier, afandaka wana. Mpo bino bolingaka balimbola neti ntango nalimbolaki ke papa na ngai kombo na ye Viembis. Soki bokei na Bongolo, botuni mwana nyonso ya mokie bokokuta wana, botuna Viembis, akoexpliquer bino likambo nalobaki wana. Mpenza bozalaki convaincu. Oyebi ke na video wana ata commentaire moko ezola balobi te ke lokuta eza te. Na oyo nalobaki na Swisse, ndeko wana abandaki konettoyer bakoko, nsima nango apapoli bambata lokola oyo amonaka makambo nga avivaka ngo eza ya na nga wana. Ata motu moko akomi lokuta eza te, tokosaka te, eleka na ndeni. Mpo neti ndeko Richard, tata monene ndenge wana, ye na abengi apesi makambo na ye. Et puis toloba yango mpe directement te, kote ya mwasi tokendaka koluka pembeni pembeni ya baproche na ye, totuni. Ezalaka te kaka mobali alobi neti ndeko Richard ntango abengaki, tokomi nyonso tolobi, toyoki nyonso oyo alobaki. Ezalaki te mbala moko toleki, ndenge eza boye, esalaki boye, abotana tata na ye, ndoki alongolaki zemi. Non, tokendaki nanu pembeni pembeni pembeni. Bakamarade ya Fifi propre oyo baza na Angleterre batekeli biso dossier, balobi Fifi wana anyokoli tata bato boye, alingaka kota na saa mabele. Nde yango tokomaka na moma mpo eza na bandeko mosusu bazokoma papa, soki oyoki litoi oyo, yoka oyo. Toyebi biso toyokaka matoi mibale, cecile ya misato eza te. Bolimbisa mpo makambo nyonso nalingaka so nazwi biloko moko ya boye neti mongongo ezomata, me tosololaka meme na kidisi. Toyokaka litoi ya mobali, toyoki mpe litoi ya mwasi, me pembeni pembeni kota bakamarade ya Fifi. Fifi bateki yo ndenge eza bongo. Kutu makambo oyo ekebima na deuxième épisode eza kutu catastrophe ya minene, ekekweya lisusu mpona Fifi. Hey, ndenge bandeko na biso baivoyen balobelaka, hey, c'est dur, hein? C'est dur. On va faire comment? Et nous, on va prêcher seulement, hein? On va faire rien, rien du tout. Nous, on va dire, on va parler, on va dire tout. Nous, on s'en fout, hein. Pas on s'en fout aux gens, mais nous, on s'en fout au problème des Congolais, c'est trop, trop, c'est trop. Trop, c'est trop. Hein? Si le Congolais vous faisait toujours des bêtises, nous, on ne va pas arrêter de rester calme. Nous, on va dire, nous, nous, on va... Comme j'ai dit là, balandi. Donc, makambo nyonso oyo cœur sensible azoloba te, ngai nalingaka bino mingi, nalingaka bino mingi. Likambo nyonso mpe ebongaka critique. Omoi neti ndeko oyo akritikaki ke olekisi ba rouge rouge, mbala nsima na olekisa te. Sikoyo soki okritikaki te, émission elingaki elandi ngai nalati lomandona, manzaka rouge na mutu rouge, jupe ya rouge, chaussette ya rouge, biloko ya matoi ya rouge. Omoni te ke yo okritike ke olati mpe rouge rouge, obimi lokola folle, moto ya liboma. Omoni te ke esungi, esungi mpenza neti neti sikoyo ta okritikaki, me makambo ngo eza nango kaka na vert ezali ezela 1, 2, 3, 4 couleurs ko, eh. C'est ça. Donc na makambo nyonso critique fo ezala, na makambo nyonso bato mpe bazokumisa bazala. Soki ozosala likambo, bato bazoloba kaka, eh, cœur sensible bien, olobaki bien, oteyi bien. Donc wana mpenza biso moko tokozala, tokoyeba ke mosala oyo tozosala ezokende yango mpenza bien mingi te. Mais na ntango bacritique ezali, ebongisaka eloko place oyo etengamaki. Surtout bandeko mosusu baza baspécialiste ya kome, oyebi ke eza na kati ya YouTube, na se ya bacommentaire, mutu mosusu omona akomi journal mobimba oyo tobandaki komona na Victoire. Boza na temps, oyebi yango. Bana Afrique balobaki batapoto bakende naso mosala te po vraiment moto okoma mpenza azwi portable, azwi portable. Obomoni ngai ndenge zela na bakisa lumière. Bomoni kaka ndenge ebimeli awa awa. Kutu omoni eza moke, moto akomi mpenza donc journal soki ya Lumumba. Lumumba banda abandaka mosala na ye kokufa soki na age ya 36 ans, akomi tout. Oh. Sikoyo na ntango yo okomi ebele ndenge wana, mpo nga kutu natangaka kutu makambo wana te. Nga na mwana te. Soki moto abengo cœur sensible, bafingo rouge rouge, ngai bilobi na olata bleu. Oh, cœur sensible kuna makwakala ye mabe alobi oza mama kulutu na ye ngai abi mama kulutu te koko na bango. Ngai nayebisi ndeko abengaka ngai wana, ngai abi bongo cœur sensible yo korépondre makwakala te, azolakisa nini? Ngai abi o asali nini? O kasi alobi o yo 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 ozo yo kutu okokaki na ye te, oza mokolo na ye, donc oza kutu mpe cœur sensible to oza cœur brisé, yo mpe fo olobela ye. Ngai nayebisi ndeko wana o tika nani makwakala tranquille, ye avandaki na ye, ye avandaki na ye, ngai mo nde natumboli ye. Et puis ntango ye alobi ke naza mokolo na ye, eza bien, mpo so tokute na bafete mpo natinda ye ke yelanga mai mpo ye aza leki. Makwakala ma copine te, vraiment tosepelaka na yo, tosepelaka na yo, ozosoutenir mpe Congo Check Check ndenge yo moko olobaki ke osabona na Congo Check Check. Eza mpenza lokuta te, olobaki mpenza ya solo. Yango wana balandi nyonso, cœur sensible azosuka na ye awa. Bolobi nini? Mpo bozocritiquer kaka yango. Nayebisi bino, lineti oyo ozwi, sac ozwi oyo, nyonso ewuti nango na makambo ya émission te oyo nazosala. Eloko kaka na ogagner plus, eloko kaka nazo, eloko kaka na ogagner plus, bacommentaire, surtout bato bakomaka bajournal. E Nzambe apambola bino. E nga nasuki nanga awa, napesi bato nyonso tu mbote. Mama Béatrice na Angleterre, napesi yo mbote. Makopini makwakala, zwa mbote mpenza euti na cœur sensible. Ntango nasalaka baémission mosusu, omona mpenza na prépare mpenza napesa yo mbote, mais lokola bakongole baza wana kaka mpona kotumbola cœur sensible, kotumbola na sens ke okofanda boye pu kuna papi mwasi akimi ye, okofanda boye pu fifi aye alingi kosangana na Richard te, nyonso wana eza baméchant. Okofanda boye pu ndeko moko akendaki France, alali na gare. Et puis balandi ya Congo Check Check, nga mpenza nakomi nango okende na suka, mais suka ya suka mpenza te. Ndenge eza bolimero mosusu ya sika ezoya, nayebenga ye papa koko 80 ans, hein? Mokolo ya 80 ans aye kobala mwana ya 24 ans, mwana oyo ya 24 ans. Bandeko, oyebi ke biso todébrouille ya français, bafrançais baloba, baloba kutu nini? Bafrançais baloba oyo eza le monde à l'envers. Mwana ya 24 efalaki mobange oyo ya 80, mobange ya 80 moto akangi bisaka godi na ye atie na lipeka mwisi wa zaza. Wana eza limero moko na kati ya masolo eke ebetaka mikolo oyo. Mosusu ezali nini? Kaka tata mokolo ya 76 ans aye poto. Ntango aye poto, ville tokotanga, bozala presse te, tokotanga ville. Mama mosusu ya mokolo aye poto, ndenge ezalaka mama akozala peu près ba 50 et quelque. Mama azalaki na 56 ans, papa wana 76. Oyo ezalaka bana babengisi mama, bana babengisi papa. Tozoloba kaka mwa nini mpo boyeba ke ezoya, eza lokola baépisode ti. Sikoyo mama oyo ya 56 ans, lokola ayaki poto, bana ne babongisi quand même, akomi vraiment bien. Papa wana mpe 76 ans na ye ezomona nango te. Mama oyo aza kosanuye. Na papa oyo ya 76 ans, bana babeteli bango neti kope. Sikoyo mokolo mokolo kokuta na balandi ya Congo Check Check TV, mama oyo ake akutani na papa oyo, papa oyo liboso apesi mbote bonjour. Donc tendresse kuta eza te, bonjour mama nalobi bonjour po lini lini mpe kote ezolongama nda bonjour. Papa wana azomona moto akoli ndenge wana, azopesa su banere ya kolobaka français, azotuna ye: "Qu'est-ce que tu fais dans la vie?" Mama atuni, atali boye, ayebisi bana na abi: "Nakubala lisusu tato te, namoni aza na orgueil, orgueil." Balandi ya Congo Check Check TV, tolongwe wana, tokomi kobalisa na Congo Check Check TV. Cœur sensible aza wana vraiment, à part koseka, à part nyonso, mais éducation mpe ya malamu ezali 100% te, mais ndambu kaka oyo bapaka bapesanga. Tozobalisa, boss na ngai mpe aza wana. Toza bato ya bilobaloba te. Yo benga, koyoka soni te. Papa aza na 44 ans, azoluka mwasi à partir ya 30 ans ti 40. Bandeko, numero mosusu ezali, eza na ma sœur ya 48 ans, mwana mwasi. Mpo ntango yo olobi ma sœur, eza na bamama mikolo bakoki kozala embrouillé. Avai na France, aza na 48 ans, azoluka mobali à partir ya 50 ans ti 70 ans, mais condition, ye aza na mokanda na ye française. Alobi mpe papa oyo ya 50 ans, à partir ya 50 ans ti 70 ans, azala sans papier te, azala na mokanda. Et puis mobali yango aprécise, mpo volonté ya mutu yango biso tozopesa, mobali yango kaka oyo afandaka na Angleterre, Canada na États-Unis, bamboka wana misato. Nayebi te pourquoi pa alingi na Belgique te, kuna kuta eza lola. Yango wana, balandi ya Congo Check Check TV, Congo Check Check TV ezobalisa makambo nde ebandi mpenza, oyo ya bablague te, mpo toza wana mpe mpo tosunga communauté na biso. Ntango mpe ndeko moko na mosusu azwi molongani moko ya bien, ekesala mpe malamu mingi. Ngai cœur sensible mpe na suki na nga awa, napesi grand frère na ngai George Djunga mbote ebele. Ye mpenza na kosafola na kokaba, aza moto ya numero 1 na Bundes. Merci beaucoup, ciao. Eh. Mais kuna, mais kuna eza neti obomi ye ti. Eh. Hey. Check check mama ya Sima Mutombo.